Batata iba mama kiambo tokyo awe tukolele betompe toletezi kombo ya tata ya mwana patata Molimo Santu tolandi mate na biso na kati na Nzambe ndenge baotikote ya biso alande bile ya bomoi bapesi biso yango kobaka biso moi mobimba mpe baprograme nyonso lengomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda mpe kosalela tata Molimo Santu papa Simon Kiangani azali kotinda biso ntango nyonso ete tozala makasi na mabonde misala botongeli ngomba surtout Yerusalemi mpe kolona mpe kobokola mpona nini tata Molimo Santu azali kolendisa biso na makambo nyonso wana biso toyebi ete oyo ezali ekeke ya mine ndenge batata bateyi biso banda emoko papa Simon Kimbangu banda 1921 mama Mwilu papa Kisolokele mpe papa Lialunga papa Dengenda Kundima makasi na mabondeli pamba te ye moko nkolo Yesu alobaki yango na ntango ya bateme bamutangwa na mai e na ntango na nini na Molimo elakisi ete na mabondeli Molimo te oyo ya kotunduka elakisi ete na mabondeli maso kolo Yesu tukalaki kolobela yango Molimo Santu nani ye moko na 1921 alobelaki yango ete bambuta ya zunga batunaki papa Simon Kimbangu oyo okei biso tokosala ndenge nini alakisaki nini Bible maso na kati na Bible yango bakushi basala mariage nyonso tokobasaka Bible bakopesaka nyonso kobala bapesi Bible yango mpe bafumandongo babadengende kutima mana koloba ntango nyonso te na bana Israel tikino lelo esika nyonso ya kokende na Bible na ye oyo bakomaka Hebreu esika nyonso na bandako na bango soki baza mibale na Bible mpe mibale soki misato na Bible mpe misato kolakisa ete makambo nyonso na kati na Bible na kati na Molimo yango papa Umba tangela biso chapitre wana na komba tata mwana tata Molimo Santu papa na lutumbu na yo tozali kotanga na Matayo chapitre 3 kobanda verset 1 tekuna na C na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tokotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 3 tobandi na verset ya liboso pe kokita mutuna makomi mateya ya Yohana Mobatisi sima ya bambula Yohana Mobatisi akendaki na isobe ya Yude pe abandaki kosakola boye bobongola mitema pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo Yohana azali mutu oyo
prophète Esaya alobaka mutu moko atali kobelela na kati ya esobe nkolo alingi koya bobongisela ye nzela bosalela ye nzela moko ya kitoko. Yohan azalaki ulata elamba basala yango na bapwali ya shamo pe mukaba ya baposo ya nyama na loketo. Bilei na ye ezalaki kaka mankoko na mafuta ya nzoyi. Batu ya Yerusalemi na batu nyonso ya region ya Yude pe ya bapembeni ya mai ya Jourdain bazalaki kokende epai na ye. Bazalaki kobimisa polele masumu na bango na miso ya batu nyonso. Mpe Yohano azalaki kobatisa bango na mai ya Jourdain. Tango Yohan amoni ete bafarisien na basaduse ebele bazalaki koya epai na ye po abatisa bango, abandi koloba na bango boye: bino banyoka oyo, nani apesi bino mayele ya kokima kanda na Nzambe oyo ezali koya? Bosala makambo oyo ezali kolakisa ete bosi bobongoli mitema. Botika komiloba bino na bino ete mabe moko te ekoki kokwela biso, pamba te Abraham azali koko na biso. Nalobi na bino, Nzambe akoki kobongola mabanga oyo po ekoma bana na Abraham. Basi babongisi epasola pona kokata misisa ya banzete. Zete nyonso oyo ekobotaka mbuma ya malamu te bakokata yango pe bakobwaka yango na moto. Ngai nazali kobatisa bino na mai, pamba po bobongola mitema. Kasi mutu oyo akoya sima na ngai akobatisa bino na Molimo Santu pe na moto. Ye azali na nguya koleka ngai, nakoki ata kutu te kobongola ye basandali. Asimbi kinyungulu pona kuyungula matiti oyo esangani na bambuma. Akobomba mbuma ya mble, kasi akotumba matiti na moto oyo ekokufa te. Na kombo tata mwana pe Molimo Santu. Na kombo tata mwana pe Molimo Santu na lutumu na yo na chapitre pesi. Papa ezalaki ete mpo na Israele bayebaki ete profete Ezayi asabolaki. Tango bokoyoka mungu oyo ezali konganga na esobe boyeba ete mwana na Nzambe akumi penepene. Donc bazalaki kolanda makambo nyonso baprofete basabolaki. Tango basaboyoka ete moko Jean-Baptiste azali konganga na esobe, bato basupanaki bayebaki ete likambo eza koya. Ndetango mwanaki bafarisien na basadukai alobi ete bana ya libota ya nyoka, nani akebisi bino mpona kokima kanda Nzambe bobungula mitima, soki te epasoli ekomi na misisa ya nzete. Donc boza koloba ete biso tozali bana ya Abraham, mais Abraham aza na makasi mpona kobungula mabanga ezala bana ya Abraham. Amoni mpe lisusu soki tokitaki kuna na se, basoda bakendeki. Basoda balobi ete tosala nini po ete tokota na konzela likolo? Alobi ete bopamisaka bato te kozwa biloko na bango na makasi. Amonaki mpe bakongoli ya papu. Alobi na bango bango alobi ete tosala nini po ete tokota na konzela likolo? Alobi ete bozwaka oyo ezali na molongo, me bobakisaka metali te. Amonaki babola mpe bayaki po ete babikisama, tosala nini? Alobi ete bobongola mitima na bino po ete bobikisama. Kuna ndenge toyoki ete Yohana abatisaki na mai, me oyo ya nsima na nga aleki ngai na pouvoir ya kobasa na Molimo. Donc na makambo oyo esalamaki na ntango wana, biso mpe na moma oyo tozali komona makambo tomonaka te oyo toyokaka te ezali kosalama, toyebi ete likambo ekomi penepene.
ndenge ngoluso lobakete oye kolapona nzete mosuke soki bomoni nzete mosuke bakasa nyonso ekwei abandi kopimisa ya mike boyebete ntango ya mbula ebelemi alo bino mpe soki bomoni makambo emonanaka te oyo eyokanaka te ezali komonana mpe koyokana boyebete koya ya mwana na moto ebelemi yango nde mutu na mutu tozwa mayele po totumbula mitima changement mentalité ezala tobota mamotema ya sika tochange bizala na biso po ete tokota na bokonzi likolo pamba te Jean Baptiste batisaki na mai metete molimo santo ndenge bapauti koloba na mabondeli papa famambanza aza koloba na biso ete makasa mondimi mabondeli munduki ya mondimi mabondeli oyo biso bato kokoka te aparte mabondeli tete nzambe abekosunga biso nde papa momokende ngopesi biso na kombo tata mwana tata molimo santo. Merci papa Umba papa Teru kufanda. Yango tata molimo santo papa semokembangu kiangani. Aza koloba na biso tozongi ya zero action de grâce manso wana wana kolakisete ye azali nani molimo santo yango aza kotinda biso na kati na mabonde toyokaki bamfumondongo bamessage ya marti ezalaki rappel ete ndenge Pape Jean-Paul II ayaki kuencourage wana nini balienda ntango alobi ete mutu ayambo azalaki mutu mwinde mpe asalamaki awa na nkamba afingamaki atiolamaki kasi Pape Jean-Paul II encouragé abi ne reculez pas. Faut toujours regarder de l'avant. Donc, comme ça, les Kambango, Tina Souka. Et les Kambango sont Moutoua Yamba Salamaki Web. Yango, les filles sont mingi, papa d'Aken. Patna Mayel, Nangantambe, Jean-Paul II, a témoigné de Kambango, encouragé de Sekagana, papa d'Aken. Yango, Loyo. Wala kuweza na kamba boye manso nazalende awa manso ezala yo oyo ondemeli tata somo kimbangu malamu tozala président sika wana soki tokosalaka mabe totika mabe ndenge batangi na mokanda na tata nzambe po ete tolanda kaka nini tata molimo santo basomotonaotanazaka kolakisa biso alingi nini wete biso nyonso tokota mboka ya bole yango tozala bana botosi toza koteya tongo nyonso wete tokoka kozwa mayele surtout biso bakofandi na nkamba insistance ya papa Daniel mabe ekoki kozalaki biso baautochtone kolakisete bakoko na biso bazalaki bato ya nkamba biso nde tokozala nde kolakisa bizaleli ya malamu mpe biso bato touti mosika toye kofanda na nkamba na bakamp biso nyonso tokomi bana ya Yerusalemi toye kofanda mabe ekoki kozala te ntango toza koteya biso malamu toyoka mateyi bato mabe bakokomona te awa na kati na Yerusalemi tobongola bizaleli na biso na kati na Yerusalemi mpe na kati na lingomba ya tata somo kimbangu tobongola bizaleli na biso ndenge toyoki baprograme tokozala na ntinsali ya batata na bamama ntongo nyonso ndenge kozalelaka mwana meya wana toyesola biso bosombo mazut mpe mwasuka mpe kuna na bokengo papa général Misika azalaki moto monene mpe asalisi mingi na kati na lingomba ezala na makambo ya leta ya lingomba asalisi mingi
ndenge batangi biso programme ndenge kozala malamu to respecte biso bakoriste mosusu tokota na misala mosusu tokende esika nto tozali na lukenge mpe tokomisa ye na bavita kuna na ndenge tsuka tosilisi botongo lelo okomba tata mwana mpe tata molimo santu. Voilà, biso nyonso maye kolo ayebisi biso mpona kolendisa kondima na biso surtout biso baye tozali koya awa na mboka Yerusalemu ya sika ezaleli nini tokolakisa na mboka Yerusalemu ya sika tolanda maye Yerusalemu azali kotinda biso mpona ezali bolamu na biso nakoma tata mwana pe molimo santu bamama toleka bamama toleka na sani totia quelque chose bamama toleka nyonso mbongo toleka bamama ezala kwete papata toleka bamama toleka bamama tangu yango bamama tangu yango bamama